Beauté na yo. Salut ba mes amours, ba mes amours nyonso to Volcanique TV. Eza ya bino Nana Ngombe mwana mongala mwana Equateur Mambenga. Soki na ye boye seke likambo ezali boyebi bien ke nafandaka mais lelo soki nafandi te seke likambo ezali donc likambo ezali ezo permettre te moto afanda mpo makambo elekaki ntango nakendaki Paris na obetela bino. Mpo yango nde eza spécialité ya likambo. Tolove yo nana ngombe. Ata na miso ya bana na ye. Ezotinda nga nazala pembeni na yo oh bebe lovaka nga bien lovaka nga yo lovaka nga bien lovaka nga yo Nana Ngombe. Nana Ngombe. Nayeli bino eloko ya sika, nayeli bino eloko ya sika. Soki omoni champagne efungwami mpe ezomelama, seke eloko eye eza ya bien. Bozala nabenda kiti nafanda nalakisa bino biloko. Wa wa zoka bazoka kitoko nana. Lelele kulaka nana ngombe. Merci beaucoup ba mes amours nyonso ya Volcanique TV eza ya bino Nana Ngombe mwana mongala mwana Equateur Mambenga soki lelo na ye boseki likambo ezali likambo oyo ezali epermetaki te ke nafanda mpo nalakisa bino joie nini oyo nasali ba recherche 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 ti nake ko retrouver yango mpe nabimisi yango Donc naza na plaisir moko oyo ke no bokoki ko imaginer te pona ba papa na nga ba papa bozela nano nazolakisa bino biloko ya sika biloko oyo ekwei na kati ya Volcanique TV oyo mpenza keno ezopesa esengo mpe ezopesa joie ezopesa kimia mpe ezopesa elengi na kati ya mabota bamama bapapa bino nyonso to bosepeli avant nabanda ifo nabanda na kopesa bashuker na nga babizu bizu bashuker basemeki Ba bisous na bino ba chou cœur ba bebe chéri ba bisous na bino ba chou cœur ba chou cœur ya dedans ba bisous na bino chou cœur âme pe bisous na yo so napesi l'homme à la taille de Dieu merci te seke naza ingrate fo napesa l'homme à la taille de Dieu merci na oyo nyonso to osala de l'homme à la taille de Dieu C'est un reverend oyo que non soki asimbi nana na liloba ya Nzambe azongisaka nana pe na nzela alobi non boye te mama zala boye zala boye zala boye. Merci beaucoup na bino nyonso tout bozala malamu bisika nyonso na bakwe nyonso tu bozali. Nayeli lelo ba papa ba papa bosepela baye nyonso tu baza na postate baye nyonso tu baza na cancer baye nyonso tu baza na ba problème baye nyonso tu baza na ba ba problème kuna na kati ya roki nayebisa bino bisika wana ya roki nalingaka basakana nango te nalingaka bisika na efo ezalaka toujours malamu soki eza malamu te mama oyo azomona mobali na ye aza boye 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 azotambola bien te mama oyo azomona mobali na ye mobali azosepelisa ye te vraiment likolo na kati na mbetu kuna kote basaka nzinga ke non mobali azosepelisa ye mpenza bien te ke nini mwa kokoso ekoti ke nini o oh non ba il faut papa asalaki examen ya prostate batrouve na prostate mama kolela te Kolela te solution esi eye. Oyo eza ya bino Nana Ngombe mwana mongala mwana Equateur Mambenga soki na ye lelo na ye pona kolakisa ba papa nyonso to kisi ya prostate kisi ya prostate esi eye ekoyi na mabele donc na ye mwa rapide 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 parce que naza na makambo oyo nazosala ba papa nyonso to baza na prostate bo contacte nga bozwa numero WhatsApp kaka 06 80 05 86 79 soki obengi mama volcanique na numero ya directement kozwa nga lokola bandibu balobi ni chaîne mbala moko kozwa nga donc yango wana eloko lelo nayeli vraiment mpo na koya koyebisa bino ke no nayeli bapapa kisi ya prostate kisi ya prostate oyo ewuti mosika. En tout cas bravo na tantine na nga oyo amemeli nga yango ti awa na kati na poto vraiment na bwakeli oyo ba fleur ebele ntango bazopesa nga chasse ya biloko oyo bayeli nga na bi non nzambe aka malamu nzambe alingi bino bato ya poto alingi te bomitungisama alingi te boke gauche alingi te boke droite oyo oh, mamango nana ngombe mwana mongala la patrona de volcanique tv nde nazoyela bino mpe nalobaki bolela te boke su gauche droite te naza ya bino naza awa mpo na bino nalobaki papa moko te tanke nana ngombe mwana équateur mambenga aza awa na kati europe papa moko te akotika kolela mokongo mpasi oyo nakumba na chauffeur ya bagrand car jamais mokongo ebaka kotosa oyo ezopesa yo respect oyo naza maçon jamais mokongo ebaka kopesa yo merci ezotosa yo oyo naza mécanicien jamais oyo nasalaka naza moto bamobile oyo batelemaka banda ntongo ti butu na biso na makolo na yo na loketu na yo ekokoma ebende epai ya nana ngombe mwana mongala mwana equateur mambenga Lelo vraiment naye kolakisa bino kisi ya prostate ewuti mosika ezalaka na bamelange ebele nanu nasali yango bamelange te nanu mpe natokisi yango te nanu mpe nasangisi yango te oyo eza matata kisi oyo makasa oyo bauti koluka na kati ya foret equatoriale kuna na kati vraiment ya libenge balobi vraiment ke non Ba papa leki na nga bravo pona bino bakoti zamba baluki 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 basali essai babi te nana sikoyo makasi yango ekomi près mpo ozwa yango yango oyo totindeli yo oyo eye mpo esukola vraiment prostate eye mpo ekombola prostate eye mpo toka yango nyonso te bwaka yango libanda ebimisa yango na kati na nzoto ya papa na biso mpe papa zonga malamu papa operation lisusu te naboyi bino na operation oyo oh, nyonso tu papa nyonso tu ayebi ke non bayebisaki efale baopere ye o oh, maladi nini o oh, maladi songolo luka nanu mola patrona de volcanique tv soki osabone te kende sabone ere yango na kati ya volcanique tv okomona baemission eza ebele na kati ya volcanique tv Pe okozwa resultat na yo ya malamu na kati ya Volcanique TV. Bozomona nde nazotoka parce que nautaki mosika mpo na kolukela bino kisi oyo. Vraiment nayeli bino lisusu kisi oyo. Kisi oyo naobenga yango na kombo ya sukisa. Ata oza libumu munene, mama oza libumu munene, papa oza libumu munene, oh papa makolo ezovimba, oh mama makolo ezovimba, oh nga diabete, oh nga ye nini rhumatisme. Mama, bomoni kisi oyo eza suka. Kisi oyo eza suka. Eye, oh ata oza obèse. Mutu nyonso to ayebi ke aza na ndeko na ye o oh, mobali naza obèse lukanga benga nga na 0 7 80 05 86 79 okozwa ngai moko mama volcanique tv mpe nakoyeba koexplike yo nyonso tu ndenge ezoleka mpe ndenge nini okolia eloko oyo Napesi yango nao kombo te parce que eza trop trop matata mingi donc oyo basakana nango te en plus eye ebele te eye kaka moke donc na mutu nyonso aza libumu monene oh non nazosala bagaze trop naza libumu monene oh non nde naza boye kosala toilette nango ezala na mpasi oh non nde naza boye naza na mposa nakonda mwa ndambo o nde naza boye monene eleki ngai bakomi obengana nga kutu na mosala o nde naza boye nazokoka lisusu te mama papa zwa contact. Eza ya bino Nana Ngombe mwana mongala mwana Equateur Mambenga naza awa na kati na France naza mosika te kisi na ngai ezokee partout ozala na Congo Kinshasa ozala na Congo Brazza Senegal Cameroun Mali Madagascar ozala na Ghana ozala na Yougoslavie ozala wapi ozala na Autriche ozala partout bisika nyonso bozali kisi na ngai ezokota ezokota na Canada Etats-Unis par-ci par-là ezokende ti na kati ya uh, mboka oyo nini oyo eza na suka ya mboka oyo ezoke ti bakuna na bapekin ezokóma na bachine par-ci par-là vraiment kisi na nga eza na limite te kisi eke ti na australie kisi eza na limite te a condition kaka soki osololi malamu na mama volcanique tv okozwa bakisi na yo ya mobimba mpenza ndenge ezalaka merci beaucoup nalingi bino mingi wana eza bakisi oyo namemeli bino kisi oyo ezokipe te ezala mwasi ezala mobali soki ole yango baliaka yango kaka mbala moko na semaine Okomona ezo buka buka ba graisse nyonso to ya libumu bomona taille na nga naza susu na libumu te ezobuka yango bomona ye nga lelo natelemi na bini nasala emission na bande yango nakobina mpo na nini mpo nalakisa bino ke non bomona mpenza ke non nana ngombe libumu ekei donc na ete oyo mwasi nyonso to azoluka ke non mwa taille eza mwa lokola nesi mwa guitare etelemi ezala lokola nesi mwa mwa luka nana ngombe mwana mongala mwana equateur mambinga naza a mpo na bino ete yango oyo bongisa poso bongisa nzoto bongisa nyonso to ndenge bapapa balingaka ndenge tozala toujours parce que biso toza bafleur na kati ya mokili merci beaucoup nalingi bino mingi l'homme à la taille de Dieu bisous papa soki na bosani kopesa yo merci seke nakomi mpenza nayebi te nkombo kutu ekima nga oyo nakoki komibenga mpo soki napesi yo merci te merci beaucoup le fleuve yanse merci beaucoup le boss okana le boss oh, le boss de l'air boss boss akundi babosi nyonso tu na kati ya ya Congo Brazzaville le boss Okama Okana l'homme slim l'homme noir l'homme barbu bazui wapi le boss Okana merci beaucoup merci beaucoup na Cardozo le Cardozo Mwamba le boss de leur boss moto ya mbongo makasi lokola Cardozo na kati ya groupe la belle vie Cardozo bisous na koto ezali Bisous bisous na bino nyoso tout bisous bisous na na fils fils central fiston fiston central na kati ya groupe la vie est belle bisous na oyo yango wana bisous bisous na bino nyoso tout bozala malamu bisika nyoso tout bozali vraiment nalingi bino mingi na basali na nzambe nyoso tout oyo bazala nzinga nzinga pembeni ya président le présidium President de presidium l'homme à la taille de Dieu. Merci beaucoup na bino nyonso tu bisika nyonso tu bozali nalingi bino mingi bozala malamu moko malamu na mboka na bino bisika nyonso tu bozali soki nabosani kopesa famille na nga mbote seke nakomi ndoki napesi ya fe sese seko mbote ya fe mbote na yango wana bizu na yango wana shuker na nga bizu bizu na tante bibiche bibiche nzondomio bizu bizu na tonton Didier bizu bizu na libota ngombe mobimba bizu bizu na nana nana lutula ndoi na nga moko merci beaucoup nana ndoi na nga na kati ya paris bozala malamu bisika nyonso bozali Ba amis nionso tout na kati ya CPI, groupe CPI bisous na bino, groupe la vie est belle bisous na bino, groupe le marechal mokonzi ya motema mabe bisous na bino, groupe les femmes, les femmes sûres, des hommes sûrs bisous na bino, groupe ya ba femmes de valeur bisous na bino, oyo nionso tout atala nana volcanique TV napesi bino ba bisous na bino bisika nionso bozali. Bozala malamu, mokolo malamu bisika nyonso bozali. Namoni natiki bino au revoir.